mabondeli parce que l'ennemi a telemi makasi to doublé mabondeli. Abi tango yango ekoki. Tango yango ekoki yango mikolo nyonso tout bien aimé dans le Seigneur yo ozolanda ngai. To kotaka na ba prière autorité, to bondelaka na ba prière ya autorité bien aimé. Zwaka prière ya autorité bondelaka. Na kati ya bandaku na bino bozwaka prière autorité pona bandaku na bino, pona mabota na bino, pe pona bana na bino. Donc là na oloba bino biso nyonso to na kati. Donc ba bandaku na biso, na mabota na biso pe na bana na biso tozwaka ba prière ya autorité bien aimé dans le Seigneur. Abi bokomona donc abi tokomona na mikolo oyo ndenge tozaboye na mois oyo tokoti avril awawa. Ndenge tokende ti tokende clôturer année abi batu ba okufa lokola mai. Batu ba okufa lokola mai bien aimé dans le Seigneur. Omona ozalaki na mutu lobi lelo azali susute. Ofandaki na mutu na tongo na pokwa azali susute. Oeza makambo ekoleka na kati année oyo. Abi mengai nazwa ko dévoiler bino do makambo bomba maki le Seigneur par sa miséricorde ayo ko dévoiler biso oyo e bomba maki bien aimé tonga ki toza la surprise mais par sa grâce ayo ko révéler biso ce kazo révéler biso za ke tozo ba précaution par rapport ya année oyo donc tozo direction nini nini to ko bondelela do alobi na biso de premier point que tozo prière ya autorité. Amen bien aimé dans le Seigneur. L'ennemi lelo a telemi na ndenge mabe pona ba santu nyonso tout. A changé ba stratégie bien aimé dans le Seigneur. Alobi aeko talisa atalisi biso ke nane oyo bolembu ekokota na batu ebele. Bolembu ekokota bien aimé dans le Seigneur na batu ebele. Azo bwaka bien aimé dans le Seigneur na mokili mobimba. Molimo a fatigue. Abouaki déjà molimo a fatigue na mokili mobimba bien aimé dans le Seigneur parce que moindre ya distraction ye aya azuyo. Moindre ya distraction azui asadini azuyo. Bien aimé dans le Seigneur. Po ye aza na posa ya bamakila ebele. Aza vraiment na posa ya bamakila etanga ebele bien aimé dans le Seigneur. Yango le Seigneur lobi to veiller. Vie de prière, augmenter la vie de prière bien aimé dans le Seigneur. Et sika ozwami. Habito veiller na kati ya ba prière, ya pesa biso bokonzi, to ça la prière, ya ba déclaration, ya ba autorité, bien aimé dans le Seigneur. Tango eza lisusu malamu te. Tango eza vraiment malamu te bien aimé, to veiller pe pona bana na biso, pona bana chaque rentrée école. Ko bosa na kate ko tuna bana makamu nini lekaki balobaki nini bapesio nini olie nini osalaki nini donc ozala au courant ya makamu nyonso tu ndenge ezoleka na bien aimé dans le Seigneur tozala vraiment na distraction te. Pesi bino mbote na kombo na Yesu. Ezanga évangéliste Linda na lisusu kopesa bino message eza important. Ya liboso nangaki na remercier bandeko nyonso tu o balandaka ngai. Si bozolandanga parce que bopesi nga confiance. Yango bozolandanga, boza na confiance yango bozolanda. Soki bozaki na confiance te, bongaki bolandanga ite. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Na remercier lisusu bandeko oyo bazo commenter namoni ba commentaire na bino nzambe na lola a pambola bino parce que bo comprendre yango bo commenter bongo ke nzambe na lola a pambola bino lelo le Seigneur par sa grâce a pesi biso message est très très important. Yango na yeko leka pona ko pesa bino ba message yango. Mais avant que na banda tozo prier ko recommander moment oyo na maboko nzambe. Père de gloire, nous te disons merci Seigneur.
Merci papa pour l'opportunité et faveur au salingana le kaliposo pepe na yo pour na transmettre ainsi dio. Tika ete lokumu kembo masanjo lezonge pai na yo mopesa makoki nyonso to. Mokonzi na recommandé moma oyo na se loboko na yo. Molimo mon santo naza na posa présence na yo assistance na yo du début jusqu'à la fin. Accompagner message oyo na kombo na Yesu Christ. Petika message écoute bandeko langa na kati ya kimia par le nom de Jésus Christ. Tika ete tango toko yoka message au cher Saint-Esprit. Tozwa yango a considération to mettre en pratique. Pe to bota bambuma malamu. Nyonso ya yote ya ba doute. Ya imposition. Oko luka notre Dieu. Bana na yo ba comprendre en malamu te to neutraliser na kombo na Yesu. Molimo santo sengo fongo la sagesse pe intelligence. Poto kwa ko comprendre message au malamu. Pe to tia ngona misala. Tika kombo na ekumisama. Zana biso lokola alpha pe omega. Na kombo na Yesu Christ. Pe bandeko nyonso to bakolanda yango pe bako partager Seigneur. Na sengo kanisa bango po pambola bango na kombo na Yesu Christ. Amen. Voilà, bien-aimé dans le Seigneur. Naye kopé sabino message oyo. Papa lobeli biso makambo ezoya. Oyo nini l'ennemi a bongisi po na biso. Donc tozoka message na biso na kombo na Yesu Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, papa lobi to doubler ma bondeli. Donc sika yo banda ko bondela bakisa lisusu. To doubler ma bondeli parce que l'ennemi a telemi makasi, to doubler ma bondeli. Abi tango yango ekoki. Tango yango ekoki yango mikolo nyonso tu bien-aimé dans le Seigneur yo ozolanda ngai. To kotaka na ba prière autorité, to bondelaka na ba prière ya autorité bien-aimé. Zwaka prière ya autorité bondelaka. Na kati ya bandaku na bino bozwaka prière autorité pona bandaku na bino, pona mabota na bino, pe pona bana na bino. Donc là na oloba bino biso nyonso to na kati. Donc ba bandaku na biso na mabota na biso pe na bana na biso tozwaka ba prière ya autorité bien-aimé dans le Seigneur. Abibo komona donc abito komona na mikolo oyo ndenge tozaboe na mois oto koti avril awawa. Ndenge tokende ti tokende clôturer année abi batu ba kufa lokola mai. Batu ba kufa lokola mai bien-aimé dans le Seigneur. Omona ozalaki na mutu lobi lelo azali susute. Ofandaki na mutu na tongo na pokwa azali susute. Oeza makambo ekoleka na kati année oyo. Abi mengai nazwa ko dévoiler bino donc makambo e bomba maki le Seigneur par sa miséricorde ayo ko dévoiler biso oyo e bomba maki bien-aimé to ngaki to za surpris mais par sa grâce ayo ko révéler biso ce kazo révéler biso za que to zo ba précaution par rapport ya année oyo donc to zo direction nini to ko bondelela donc alobi na biso de la premier point que to zo prière ya autorité. Amen bien-aimé dans le Seigneur. L'ennemi lelo a telemi na ndenge mabe pona ba santu nyonso tu. A changé ba stratégie bien-aimé dans le Seigneur. Alobi aeko talisa atalisi biso ke nane oyo bolembu ekokota na batu ebele. Bolembu ekokota bien-aimé dans le Seigneur na batu ebele. Azo bwaka bien-aimé dans le Seigneur na mokili mobimba. Molimo a fatigue. Abouaki déjà molimo a fatigue na mokili mobimba bien-aimé dans le Seigneur parce que moindre ya distraction ye aya azuyo. Moindre ya distraction azui asadini azuyo. Bien-aimé dans le Seigneur. Po ye aza na posa ya bamakila ebele. Aza vraiment na posa ya bamakila etanga ebele bien-aimé dans le Seigneur. Yango le Seigneur lobi to veiller. Vie de prière, augmenter la vie de prière bien-aimé dans le Seigneur. Et sika ozwami. Abito veiller na kati ya ba prière ya pesa biso bokonzi to ça la prière ya ba déclaration ya ba autorité bien-aimé dans le Seigneur. Tango ezali susu malamu te
Tango eza vraiment malamu te bien aimé to veiller pe pona bana na biso pona bana chaque rentrée école ko bossa na kate ko tuna bana makambo nini elekaki balobaki nini bapesi yo nini olie nini osalaki nini donc ozala au courant ya makambo nyonso tu ndenge ezoleka na bien aimé dans le Seigneur tozala vraiment na distraction te totelema vraiment totema po temps eza mabe makasi en plus le Seigneur soki azolakisa boye eza nde biso po tobondelaka ke non baplan na bango ezala annulé tozela te ke ekoma bien aimé soki ekomi kasi ye eza lokola ye azoganye biso le papa azolakisa biso eza po tobondela po tozwa bapriere ya autorité tobondelaka po nini baplan na ye ekokisama te amen bien aimé mais tozelaka te ke soki papa apesi biso message boye tozela kaka accomplissement parce que accomplissement eza bato bao bazokufa bato bakufa ba ame wana eza prêté ezokende na kati ya enfer yango ngai na etake banani bagardien ezosenga ke totelemaka bapriere papa apesi eza apesi biso sujet donc tobondela mpona mabota tobondelaka mpona basantu nyonso tu tobondela tose soutenir les uns des autres amen bien aimé dans le Seigneur afin que biso oyo tolonga alobi apesi biso bokonzi apesi biso pouvoir contre plan ennemi contre o nyonso tout l'ennemi azobongisa dezo senga siko ngai na yo tozwa autorité wana ya kotelema pe ya kobondela po ani koanile baplan na bango ya molili bien aimé dans le Seigneur par sa miséricorde ayo kopesa biso livre ya Ephésiens 6 tobanda dans le verset 10. Je préfère mieux ya côté yango na lingala bien aimé dans le Seigneur pour te comprendre yango malam. Bon, bien soit stocké en français ou bien toko na lingala. Bible lobi boye. Les armes spirituelles du chrétien. Bible lobi na 10. Au reste, Ephésiens 6 dans le verset 10. Tozo kita bien mais Bible lobi au reste fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force tout puissante. Donc, ngai na yo bien aimé dans le Seigneur, to se fortifier. Neti boy na yo ko fortifier yo na yo ko peso courage, esika bolembo ezalaki ndeko yo moni ke sana bolembo yeba ke za normal te. O uti musala, osala ka fatigué na era ko bondela. O mono bandi ko bondela ka mukie bo ponge yibi yo na ndenge ko lobela men o yeba ko tuté so lobela ki mon erni. Tam so ko lobela men c'est tongo tani. Bien aimé, faut que télémélango, exemple, plan ennemi, faut que télémélango, kozwa prière ya autorité. Bien aimé dans le Seigneur, côté mélango qui a vayo banda prière na yo, le Saint-Esprit na sengi présence na yo, katret nesika oyo, na nettoyer ndaku na ngana makila na yo, na nettoyer na sengi règne na yo, ndenge na bandi prière, pesanga makasi, molimo mon santu na sili sangoti, na suka, na kata na te. Amen, bien aimé. Mais pourquoi quand on attend la yo bonde la kaka kolingo bonde la fatigue olingo kota prière fatigue bien aimé télémé la kango sa plan ya nzambe te toyo ki biso nyonso tout que azo sala bon pour que à moindre ya distraction ozana sécurité ozana puité vie de prière exacte dans moindre distraction c'est nini azui yo donc il y a un gars na le quoi to ebi vérité to sa nini to téléma bien aimé dans le Seigneur abi fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force tout puissant. Donc, tout se fortifier, bien aimé dans le Seigneur. Alors, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu. Ngai na yo, tolata bibundeli ya nzambe. Ya pesi ngai na yo nde bibundeli, ponga na yo tolata yango. Zato ke na lingala. Tokei, bibelo biboyo. Pona kosukisa, bon lukaka makasi. Na bino na lisanga na nkolo ngai na to lukaka makasi na biso na lisanga ya nkolo c'est-à-dire to se fortifier les uns les autres abi bomilendisaka na nguya na ye ya monene ngai na to milendisaka bien aimé nde nazoleka boye nazolendisa yo poso partager ozolendisa lero bengi moninga na telefone ozolendisa koltuna kama makambo eza nini te avindi chrétien onde ndeni bapriere ezoleka bien est-ce que koluka koyeba tout ça la bien aimé to milendisa na biso bien aimé dans le Seigneur donc yango wana to milendisaka biso na nguya na ye Yesu Kristu tokomi na 11 ndenge soda amemaka bibundeli na ye bino pe
bokamata bibundeli nyonso oyo nzambe apesa po zabulu akwesa bino te na mayele na ye ya mabe. Ngai na yo papa lobi tozwa bibundeli oyo apesa ngai na yo po te l'ennemi akwesa ngai na yo te na mayele na ye ya mabe. Bien aimé, mutu na mutu aza na part na ye. Le Seigneur part na ye azwi apesi biso. Apesi biso bibundeli eza te po ye le Seigneur akende kobunda lisusu. Mais eza ne ngai na yo apesi nga bibundeli. Apesi ngai na yo bibundeli. Apesi nga na yo pe autorité. Donc maintenant c'est à nous maintenant c'est comme ce qu'on part ya ngai na bien aimé. Totelema pe tokende siko kobunda. Amen bien aimé. Tokende kobunda na bibundeli o bapesi biso pe autorité ya kokende kobunda. Siko senga ngana yo totelema tobunda siko ngana soki tozo lala na biso, tozo bunda na biso te, tozo sala eloko te. Est-ce que l'ennemi akoya te? Akoya bien aimé akosaka na biso. Dezo senga ki ngai na yo mutamuta na par na ye, le Seigneur sali par na ye, sika ninge ngai na yo to sala pe par na biso bien aimé dans le Seigneur. Abito bunda pona tokwe te na mayele na ye ya mabe. 12. Alobi pamba te biso tobundaka na batu te. Bien aimé, ngai na bino tobundaka na biso na batu te. C'est-à-dire, na jwe exemple. Koko na yo azandoki. Koko na yo azandoki bien aimé dans le Seigneur. Yo sikoyo, est-ce que oko ina koko wana? Po azandoki. Po alokaka yo, po akanga vi na yo. Non, eza koko wana te, mais eza esprit o eza na kati ya koko wana. Donc, soki ndeko na ngai na yo azana kindoki, to ndeko na ngai na yo abundisaka vi na yo, ko yina ye te bien aimé. Parce que ko condamner yo, la parole o ko condamner yo. Et lobi tozo bunda contre la cherté. Mais contre les esprits méchants, la domination, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les cieux célestes, bien-aimés, dans le lieu céleste, pardon. Donc, ngai na fait to bunda contre l'esprit, contre la domination, contre ça, contre batute, to bunda contre batute que ndeko na ngazandoki, na kolobisa lisusu te, ndeko na ngazandoki, na saliboy, na zongsiboy, non bien-aimé dans le Seigneur, ça y était, et ça ndeko na yote, mais c'est l'esprit, un esprit en lui, yawone mte so combattre, lekine na nzela na ye, mais eza yete tozana pona ko yina batute. Amen. Na yebi ke mutu moko azo comprendre. Na yebi ke le Saint-Esprit azoloba na mutu moko na journée alléluia bien-aimé dans le Seigneur. Alobi tozo bunda na batute, biso to bundaka na batute kasi na milimo oyo babengaka bakonzi ya likolo na se. Nzokande yango ezali kaka bakonzi ya mokili oyo ya molili. Tozo bunda contre bakonzi ya mokili ya molili bien-aimé. To bundaka na milimo mabe oyo etambolaka bipai nyonso lokola mipepe. Beze esprit oyo envolaka wana bien-aimé dans le Seigneur. Tozo bunda contre bango. Bango la bazon volé yo po telemi na prière ozo kwesa bango ozo kwesa ba viona bango ozo kwesa ba blona bango ba bundela wana ozo kwesa bango bien aimé dans le Seigneur tozo bunda contre batute. Amen. Yo oh ina ndeko na yo ina mama na yo o ina mwana no pasa na sorcellerie bien aimé sorcellerie ça lokola ka maladie. Donc maintenant c'est à toi de prier pour le Seigneur alongola maladie wana bien aimé dans le Seigneur et ça te que to ina toyina bien aimé l'ennemi a représenté au mutuane eza yete eza nde l'ennemi mutasa kati na ye na moni ke to comprendre Bible na 13 yango wana bokamata alobi na ngai na yo tokamata bibundeli nyonso oyo nzambe apesaka ngai na osko maintenant tokende tomoni ke bitumba eye tokei siko na lie ya bibundeli minduke eza toke kozwa yango po nini tozala prêt na bibundeli na bitumba bien aimé dans le Seigneur parce que koyoko kende bizamba te koyoko kende kobunda te soki oza prêt te okoyoko kende kobunda te soki oza na eloko te na maboko ko se défendre ndenge nini ezosenga ngai na yo avant na kende kobunda esenge na ngai nazala équipé po nini nazala po na yeba ko se défendre soki naza équipé te moyen na se défendre eza te bien aimé dans le Seigneur. Donc, on a que tu comprendre. Le Saint-Esprit parle à quelqu'un. Donc,
bongo tango mukolo ya mabe ekoya boko banguna na bino bakokoka kokweisa bino te. Bien aimé tokomi da na ta mabe papa lobi na début que ta eza mabe tokomi siko na ta yango ya mabe soki ngalo toza bien équipé monguna moya kweisa ngana yo eza te monguna koya kokweisa ngana yo te kasi boko bunda ti na suka ngai na yo po tobunda ti na suka esengi tozala bien préparé tozala bien équipé bien aimé tozala na kobanga te tozala déterminé po tobunda ti na suka po soki biso tobangi o bitumba na bangi na ngai okoshue otokoshue abi pe bokopika kaka pende pe tokopika kaka pende soki toza na bebundeli soki toza na toza équipé bien mais siko bibundeli yango nini ngano tokoki kodécouvrir Bible elobi na 14 bongo bomibongisa lokola basoda ngai na yo bien aimé toza nani toza basoda mwana nzambe aza moto akolelaka te mwana nzambe yo bitumba bandi kolela lela l'ennemi l'air tolelaka ya sekaka biso azoseka akokontinue su kosala bon mpo amonaka yo na kolela ya linga te biso tosekaka ya linga biso tozala ya kolela le biso siko tozolela devant makambo devant bepreuve ye sikoyo azosepela yango mwana nzambe tochange ye azochange bestratégie biso mpe tochange notre façon tolelaka lisusu te soki omoni makambo wana eza bitumba yo mpe zwa bitumba bibunda banda kobunda contre ye soki omoni ke eza makambo mosusu telema contre baverset biblique oyo ezocorrespondre na situation oyo ezoleka na yango bien aimé eza nde bitobunda bongo contre baverset biblique oyo ezocorrespondre na maloba oyo na makambo oyo réalité ya vie na yo bien aimé dans le Seigneur alobi tobongama lokola basoda tomibongisa lokola basoda zwa tana komibongisa ntake mwana nzambe tokomibongisa mwa ndenge nini Bible elobi soda alataka mokaba na loketo soda alataka ceinture na loketo bien aimé mokaba na bino ezali nde mateya ya solo bien aimé toyebi ke bapapa nde balata bapantalon tozwi pantalon tisi oyo eza question mpona bapapa soki bozwi pantalon tisi bolati bozwi pantalon bie bolati pantalon soki otie ceinture te eske pantalon wana ekweya te ekozala malamu ekovanda malamu question oyo bapapa mutu barépondre eske pantalon evanda malamu mais soki ozwi ceinture otie ceinture malamu vandisi pantalon na bien ato ngunzami ato kimi mbangu pantalon na moye ekweya ekozala te ezosenga ke ngai na yo tozala na ceinture tolata ceinture yango eza nini mateya ya solo mateya solo kozango watu na kati ya bible yango ndeko na ngai totangaka bible biso moko totangaka bible fongola bible parce que soki tozofongolaka bible moye bato bakosa biso eza te lokuta ekomi partout bien aimé bazwi vérité babombi bazwi lokuta babimisi na place ya vérité bato tokomi kovivre na kati ya lokuta croyant que vérité or que non c'est le mensonge donc ngai na yo bapesi ngai na yo nini ke non tolataka mokaba wana po tokweya te le pantalon ezokweya ezolakisa ke ngai na yo tozokweya soki papa alati pantalon na ye atie ceinture akobanda kokima mbango akotikala kokweya te yo na kati ya bitumba ndenge nini yo okende kobunda na pantalon eza bien serré te na pantalon ezoningana na pantalon oyo okoki kokima mbango te bien aimé kasi bavoisin bakoya kokanga yo te bavoisin bakoya kokanga yo yango ngai na yo ezosenga ke tozala na pantalon oyo eza bien fermé moto azokende bitumba préparation yango naza na pantalon eza bien ya kokanga donc eza mateya ya solo parole ya vérité oyo eza nango na kati na yo donc l'ennemi laka azoya moningana eza te moyo ozoyebaka eloko ezoya boye ezosenga nazwa fimbu boye fimbu yango eza liloba boye verset boye fona beta ye amen bien aimé dans le Seigneur nayebi ke tocomprendre alobi lisusu soda alataka kazaka ya bibende po na kobatela nzoto soda alataka kazaka bibende po abatela nzoto na ye bien aimé contre nini akobatela nzoto na ye contre baflèche
pour la flèche zoyete bien aimé contre minduke zoyete azuni ni abate nzoto na ye sikoya ngai na ezani kazaka oyo ekoki kobatela bino ezali nde bosembo la parole de la justice bien aimé bosembo ngai na esenye totamba na bosembo bosembo ezali parole ya nzambe parole ya bosembo la parole de la vérité totambola na bosembo amen bien aimé tokomi na 15 soda alataka sapatu pona kobatela kotambola malamu soda alataka sapatu pasa nini atambola malamu ya bino ezali molende ya kopanza sango malamu ya boboto bien aimé ngano topanzaka sango malamu ngana yo eske tosala devoir oyo bosembo na munoko na biso eske ezali eske tolobaka vérité to na munoko na biso non lokuta ezali le père de mensonge c'est qui question réponse le père de mensonge c'est qui là yo zolobaka lokuta papa no aza nani point d'interrogation réponse na ba commentaire bien aimé dans le Seigneur ngana yo eske tosala évangélisation ezali moko ba arme o papa pesi biso po to tenir ferme zo singa ke ngana na telemaka na kuta na mutu na nzela le Seigneur t'aime donne ta vie en Jésus-Christ les temps sont finis où tu passeras ton éternité obandi ko lakisa komi ko parler de la Seigneur de le Seigneur Jésus-Christ est-ce que ngana tam comment to salango est-ce que na ba téléphone de to solara na to solara de la part du Seigneur Jésus-Christ to to loba na biso makambo ezanga tina to to zwaka tante to to pesa ka ba raison bien aimé eza moko ya ba arme o ko se défendre donc olobaka vérité ko sala évangélisation eza moko ya ba arme nzamba pambola bandeko nyonso tu o batelema na évangélisation yo o salaka évangélisation siko zwami nzamba pambola yo na kombo na Yesu Christ tozo continuer bien aimé Bible elobi boye toza na 16 soda asimbaka barrage pona komibatela na ba flèche barrage na bino ezali nde bondimi yango nyonso yango ekoki kopekisa ba flèche ya kopela moto oyo monguna abwakaka bien aimé la foi ndeko sa nini ekoempêcher ba flèche nyonso tu ya moto o l'ennemi abwakaka la foi ça vient d'où la foi vient de ce qu'on attend oto tanga oto yoka keza nini yo yoka na nini bien aimé ngana ebike la foi po ya ngai ezo senga ke na yoka ka maloba ya nzambe pona tonsa mala kondima yo siko so yoka maloba nzambe to vandisa mi na parole te bien aimé siko foi ngo ko zwango wapi omona banda tongo boye nano simba ta bible to zwa ta verset moko totanga to zwi yango te temps ezate pona zwa verset mais temps ya kolekisa likolo ba théâtre ezali bien aimé na minute distraction comme makasi suka théâtre koti kaka foko mona batu nombre de vieux belé mais si makambo nzambe koti osomona donc batu là pona kotala bien aimé na le Seigneur totelema zwaka ata une minute bouaka lisu non na verset le Seigneur va te parler. Le Seigneur lui-même c'est lui la parole c'est lui-même. Bien aimé tango yo zo yana kata liloba oyoka liloba zo lobela yo c'est lui-même qui te parle. Amen bien aimé yango na tozala na habitude ya kotanga ka liloba po kutobakisaka kondima. Tango tozo taka liloba te tozana kata ignorance oya koloba kuna oui omona mosana nzamba zo te ya kuna tozo loba meni bilobela bien aimé yo sosoli likambo wana ozolobela amen amen elingi koloba esalema ndenge olobi sikoyo soki ya kosi yo c'est-à-dire que ndimi ke esalema ndenge ye alobi oh bien aimé mon peuple périt faute de connaissance donc yango wana bien aimé zosenga ngalo mpo bakosa biso te ngalo ba amen pa pamba te avant naloba amen mpo nayeba ke likambo wana eza bongo mpe explication ya pesi eza bongo yango na loba men tike salema ndenge elobami sikoyo ngai na yo toyebi ke eza toyebi na biso te
nde nazalaki ka nayebi na ngai loko te na tanga na ngai Bible te na uti église dimanche nazwi na bwaki Bible na kati ya saki na ngai ta musu na église kutu na fongolaki yango te nazwi na bwaki na kati ya saki na ngai na okende ko fongola so Bible mkoni mokono okende so église na oluka kutu Bible yango na tiaki yango wapi o saki na saki nini pona na to chanjaka ba saki na komi ko luka Bible yango na tiaki yango kote nini siko bongo l'ennemi akosa ngano te akokosa ngano na facilité yango na banda kokosa manatango wana bien aimé mutu azote ya kuna nazo sepela nazo ba amen te avancer lokuta zo kosa Seigneur bien aimé bolimbiza pardon sexy donc yango wana bien aimé dans le Seigneur totanga ka Bible le Seigneur nous aime il nous aime vraiment malinga no to longola kati ya ignorance tolongo la kati ya bolembo abengi biso ba soldat na ye toza ba soldat toza une grande équipe bien mata toza misika spirituellement toza une grande équipe tango yo telema kuna zo bondela ngape na telemi koto na bondela tango to sangani suna bandeko ato zo bondela bino kuna bo bonda monde entier bien mais tozo pelisa mwinda tozo pelisa moto moyele neme simba biso ezate mais soki ngano tozo continuer kana kati ya ignorance tolingi na biso koyeba te tolingi na biso kotanga Bible te osoka tamusu tozozwa kilo pona otanga Bible ozomona pona zwa Bible kilo kotanga pasi bien aimé que tozo rater makambu ya bien nalingi nazalaka nga moto yo yokaka ngati na ngai pe na yoka yo pe mukomsusu na bande kotala se linda nga pe lelo na telemi na kompe ko teya nzambe na biso akokumisama amen bien aimé donc soki ngana yo to telemi to bandi ko sa nini to sa nini to sa na verset 16 Bible lobi barrage na bino ezali nde bondimi yango nyonso yango ekoki kopekisa ba flèche ya kopela moto oyo monguna abwakaka donc tango ngano to ana foi que na simbi kondima na situation oyo simba te moi j'ai la foi moi ya ba flèche na ye ba tentation na ezoyo exact moi ba flèche na ye ezoyo exact toza protégé amen bien aimé donc to komi na 17 soda atiaka motema na ekoti na ye ya ebende bino botia mitema na nzambe bien aimé yo tiaka motema epa nani ngai na yo totiaka mitema epai ya nani Ok, Bible solo banabiso maudit soit celui qui confie à l'homme. Oyo azo ko se confier na mutu. Azala maudit. Mais oyo azo confier na Nzambe. Asa nini apambola madoze casque na biso sengeli ke toza na casque ya protection pour toza la protéger et c'est na tia moté mais pas Nzambe parce que Nzambe ne mutabatelaka. Bible lobi na ngai na yo soki Nzamba batelite oya ko batela bateli na pamba. Soki Nzamba kengeli te oya ko kengela kengeli na pamba. Yango senge na ngana tia corps âme esprit na ngai pa Nzambe po ye ala la katia nimba kate po na ko batela ngai na bana na ngai bien aimé dans le Seigneur. Tango na tambolaka, le Seigneur qui me protège. Tango na zolia, Nzambe mutaso protéger contre biloko na zolia. Bien aimé dans le Seigneur. Yango zo senga na tia motema na nga mobimba na Nzambe. Amen. Yende mutu akobikisa bino. Dans le Seigneur Jésus-Christ, yenda kobikisa ngai na yo bien-aimé. Ya kobikisa biso na bana na biso ko épargner biso contre mipepe, contre liwa oyo. Esika batu ba okufa ngana moyena kufa exact parce que le Seigneur aso batela. Oh ya simbi na loboko na ye ngula nana ko akobotola ye. Eza assurance. Ce qui Nzambe aso batela ngai na yo bien-aimé. Soda abundaka na mbeli. Mbeli oyo molimo mosanto apesi bino ezali nde maloba ya Nzambe. La parole nde zambeli bien-aimé. La parole ezambeli pona ko se défendre. Na simbi mbeli basimba ngona tabi tumba pona ko se défendre. L'air ya ye na mbeli na nga pe na ye na mbeli na nga pona se défendre bien-aimé. Mbeli na nga na yo ezali maloba ya Nzambe. Ndenge Jésus-Christ se défendaki na maloba na ete me na maloba ya oye komami. Alobi ke ye kuna alobi ke il est écrit.
Jésus-Christ n'est pas zongi que il est écrit. Donc, Bazaki Mbeli contre Mbeli. Nana wa gagnaki. Notre Seigneur. Amen, bien-aimé. Le Seigneur Jésus-Christ, il a gagné. Abi, il est écrit. Il est écrit aussi. Il est aussi écrit. Ngano tokoloba, il est aussi écrit. Nengeni, ceux qui t'ont ébi maloba, par comité. Tokoloba, bon, nengeni, ceux qui t'ont ça dans verset, mon en tout est. Tokoloba, nengeni, bien-aimé, si tu as la connaissance de sa parole, c'est impossible. C'est papa lobi ke muto azana par na ye. Ya pesi sali par na ye, apesi so bibundeli, apesi so autorité. De singani ngana on peut to sala par na biso ça te le Seigneur tellement o bunda non, ngai ne na autorité pesa meninga maintenant na zui na bandi ko bunda ko se défendre na maloba na ngate na maloba ya nzambe tala malobe lobi boy makome lobi bo so zongi sa eza puissant bien-aimé to bondela kana maloba na biso te. Tobondela kana maloba oyo ya nzambe. Amen. Donc tozo continuer. Mosantu zeno. Toza na 19, toza toujours na 17. Soda abundaka na mbeli oyo molimo mosantu apesi bino ezali nde maloba ya nzambe. To comprendre ngo. Na kati ya makambo nyonso tu dona nyonso tu na bibunde nyonso to le Seigneur apesi biso bosambelaka nzambe. Omoni ngana yo to bondelaka nde mingi to sambelaka mingi bosengaka lisalisi epai na ye tosalangaka lisungi na molimo mosantu ndenge molimo alakisaka bino. Amen. Ndenge le Saint-Esprit nous enseigne que to senga kalisungi parce que na makasi na biso tokoka le côté. C'est-à-dire que na kebi tumba na senga Seigneur pesanga makasi. Sunga ngai na be preuve o na kweyate na makambo na ningala te. Fwa na nge bouger te. Fwa na nge kanga malokola ndenge matiaka mai na kati ya bidon bakangi bouchon. Mato balosi bidon bo moye mai ningana ezete parce que bidon za ko kangama. Donc on senga ngai pe na fwa o eza ferme. Po te na tango la tentation na tango makambo na kweyate na ningala te. Neti be événement o ezo ya bien le Seigneur. Ce qui fwa ngai na eza ferme. Moye to kweya ezete to ko tieni ke pa nani e pa ya nzambe to na mutu msuto ko ko talela te. Toi, dans mon souto, la terre, et c'est un tourner regard vers l'Éternel des armées. Amen. Yango ana bien-aimé dans le Seigneur. Bo fungola misu pe bo lembate. Le Seigneur le binangai na yo to fungola misu to lembate. To lembate bien-aimé. Bo bonde la nzambe po na batu nyonso ya nzambe. Ngai na yo za devoir bien-aimé. Mutu na devoir papa pesi ngai na yo Seigneur to salaka yango. Abaki to bonde la kapona ba santu nyonso tu. Prière oyo salaka yo kanisi tamse salaka eloko te eza na efficacité. Tango zolo ba Seigneur fortifié, ba ndeko nyonso tu ba santu nyonso tu. Seigneur batela, le Seigneur paso kende ko batela. L'air yozo pambola, le Seigneur paso kende ko pambola. Loba yozo tambola na via sanctification te to na obanga nzambe te. Ceux qui ont tambola vraiment na vie, ya ko banga nzambe maloba neza na efficacité parce que Bible lobi nanga, les yeux de l'Éternel sont sur elle, il est attentif pour les cris des justes. Tant yozo crier, tant yozo prier, mato ina eza ko fongwa ma contre ba pona ba cri na yo, pa yo kaka on peut asalaka. Amen. Donc ya wana to bonde la pona ba santu. Bo bonde la pona ba santu. Na 19 fois lobi. Bo bonde la oh, apôtre Paul na 19 abi bobonde la pepo na ngai ala kisangai maloba ya malamu pona koka kosakola na bolende nyonso. Amen. Nga pe na sengi apôtre Paul aza soute, apôtre Paul aza soute. Nga pe na sengi bobonde la pepo na ngai pona bandeko nyonso to yo moni ke azala kana kati ya vérité. Obonde la pepo na bandeko nyonso tu. Pepo na ngai botika nga na maboko ya nzambe. Sika kimia ya mokonzi ezala na bino na mabota na bino na bana na bino na bakupe na bino. Nzambe a bomba bino tokutani à la prochaine. Tozo bondela. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communication du Saint-Esprit soient avec nous tous. Oui, le bonheur et la grâce nous accompagneront tous les jours de notre vie
et nous habiterons dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de nos jours. Amen. Bien-aimé, yo ozana place à kobondela te. Ozana place à kobondela te, olingi to bondela ensemble na bino. Bobengi numéro ezawana, bobengi biso pona kobondela. Nzambe a pambola biso nyonso tout ozana problème moko boy. Ozo luka solution zuite, bien-aimé. Nazana nga nzambe te mais na nzela na ngai peut-être ko kozwa solution na likambo na yo. Sika nzambe a pambola yo oyo ki message otie na misala nzamba pambola ba commentaire nyonso tu na tanga pe na mona kata na répondre te na ebike nazo tanga yango nzamba pambola